Matombo mingi ingeta yenge kino na biso banso epaya wapi bozali kolanda ya bino Tata Ngunza na kati ya Tata Ngunza TV topesi bayenge na banso bana baindo bana ya Fumu Kimbangu wapi ye ndingisa epesameli biso ya kotalisa mokolo na mokolo maibongo singeli baindo ebayeba oyo bazali bongo koyeba kati na mokili babombeli bango masolo to histoire to makomi oyo ya mobikisi na bango pamba te soki basosoli Fumu Kimbangu e bako se délibérer bako se libérer bako kata balien o babengaka balien e na ba biyamba ya bapaya nde batiki moindo azala bongo ignorant éternel kasi elakaki bongo Fumu Kimbangu lukuta na bau luvungu na bau bosolo bosembo ina ya kimpavita atombolaki oyo batumbaki na mwana mkongo Kembo dia Nzenza alakaki ete kozonga bokokoka te kokanga bosembo wana ya solo tomoni yango na Mbanza Nkamba wapi iye bosembo yango kino lelo eza bongo kokoba kozongisa baindo kati na kiboindo na bango na balolenge iso na bisika iso pe bona ngonga iso matondo mingi topesi matondo ya mutata mokeli ya likolo na se mokeli ya bikela mobiso molimo ya mbweleki milimo nyonso na bokasi pe na nguya ye liziba ya bomoi maso pe biso ebimi pe uta kati na bango liziba ya maso la source de tout être de la vie tata mokeli matondo mingi ya biso mbasi kapita nzambi bakoko babelelaki tata bampungu tulendo tonda dezo Mfumu Wamba wapi iya Kongo nzakomba Mungu Baba mawenja nangina na bankota nyonso imana pe bongo na bongo bamitalisaki être suprême na biso oyo bakoko babelelaki utangi pito uta bongo kachopa na pe bongo uta bongo na bokonzi ya Nkumu Mpeve na Nibi na bokonzi ya Nkusu matondo mingi tepesi bongo matondo na mutindami na bango oyo andimaki pasi na bomoi boloko na bomoi Fumu Kimbangu tuko misato na boloko pona pasi po afuta mfuka afuta nyongo na biso baindo matondo ya kimpavita otumba manena moto eza bongo kotombola bosembo ekoloba ete bandakisa na biso bazali ba référence etumba o bapesa bomoi na bango bazali na ngambo ya Mfuaville mbota machualo lengi moko ya Vitakanga pe bongo ina bongo na bokonzi ya Matamba nengwa zinga pe bongo elengi mwasa telemaki kobundisa bapotolikezo bayenge pe matondo na bino basantu na biso pe ya biso bakoko babatelaki mabele babundaki lipanda makiletangaki po batikela biso mabele wana na biteni ya Afilika nyonso atako ba maghrébien e bayingeli yango kasi mokolo na mokolo baya makasi pe ya bwani ya mayele bazobotama scientifiquement tozobotama politiquement tozobotama spirituellement religieusement tozobotama yaki boindo oyo wapi etokozongisa biye biso ezali ya boindo atelo komoko te kotikala na kimopaya ekotikala te ewenza bilaka na kati ya bongunza na kati ya Fumu Kimbangu o bangunza baza kobunda mokolo na mokolo matondo mingi na baindo baso wapi yebongo tozokoba ezalaki bongo le 12 octobre wapi ye Fumu Kimbangu bakotika nzoto ya musuni nde bongo sima mikolo misato lelo to le 15 octobre 2020 wapi oyo elekaki na 1951 le 15 octobre 1951 Fumu Kimbangu ayaki bongo komonana na ya biso mama tope bongo elenge mwasi na biso na kombo ya nengwa Mikala Mandombe kasi nini bongo tokolobela tokolobela mingi pona kososolisa bandeko liwa ezalaka nini na banzi sotele mission toleka ya tobetaki masolo to mateya lolenge Fumu Kimbangu azongelaki nanu mutu moko te azonga lolenge Fumu Kimbangu azongela volontairement consciemment ayebi epa ya uti ayebi epa ya zokende Fumu Kimbangu wana
mais yambo tu ato bananu liwa ezalaka nanu nini parce que ni tenya bapaya parce que tolobela mingi la foi chrétienne po une grande majorité na Congo oyo Congo ya République démocratique ya Congo efandi ya majorité na foi chrétienne et puis ba mingi ba oyo ba kiza acteur mobikisa baindo bali bona foi chrétien ba catholique omoni ende bongo komona ete tokotiaka bango mosapi mingi mosapi te ka tokotalisaka bango makomi na bango poko sosolisa bayeba na kati bayebake lokuta esaki bazali e bakosaka kaka mwana mokia soki mwana mokia azokola aozwa mayele akoma na bwanya azoyeba bongo wapi solo wapi lokuta e bayindo bazokola bakotikala kaka bana mikete oyo bongo loposo pembe to pe bona ba marionnette na balandi loposo pembe ba pasteur ba portrait ba berger ba docteur donc tous les bato bakangami na 5 ministères wana et ba continuer ka kokosa ba indote et bo sosoli kobotamaka et puis ba faute grave ba erreur et komonana na biamba bapaya po e permettre bo sosoli ya bana ya bilaka o bimili bande ya mboka to na kati ya mboka soki sala mabongo za na tina moko moyindo bongo sengeli alamuka kasi fo choc moko sala pamba ba 8 ans na bokosami na matea bapaya ndesela ki balalisi moyindo pongi epongi ya pamba te epongi ya drogue kaka drogue te epongi ya alcool kaka alcool te epongi ya mabina kaka mabina te epongi ya mulato kaka mulato te pongi ya kindumba ya mwasi na mobali moni donc moyindo alali na ba branche ebele oyo esengeli bongo mpe alamuka na ba branche ebele nde etumba ezokoma difficile kasi fumu kimba molongi ya yamba bayindo axe central mvuluzi ya bandombe ye alakaki elonga pe elonga ekolongama na bana bilaka wapi na bokambami bangunza lento ebongo kobundela etumba matondo kasi liwa ezala kaka bokabwani ya nzoto na molimo même âme eza en état esprit moni corps physique emonisami ezalaki bongo créé fabriqué sozwi livre jeunesse ne bandeli premier chapitre na bango tangi et tasali lecture kita na verset 1 chapitre 1 kita omona création nini esalamaki et mutazaki statiko vedi basali ye na putulu basali mutu kosala et azalaki bongo moribond azalaki bongo cadavre ebembe donc tolobaka la vie et la mort oyo e précédaki oyo eza kulutu eza bongo la mort donc liwa aza kulutu donc liwa mutu ayaka yambo eliwa mutu ezalaka yambo pamba te nyonso oyo ekelamaka ezalaka ya kokufa pamba te ezalaki na absence ya vie nde la mort yango wana donc liwa ezalaka bokabwani ya molimo na mosuni veut dire absence ya vie nde wana liwa absence ya fonctionnement yango wana liwa moni absence même eloko oyo osali soki ezotambola te ezofonctionne te bien a ekufi mpo ezofonctionne sur te donc mutu ayaki inactif azofonctionne te moni donc ende tata mokeli lere asali moto e ababi Père créateur l'éternel Dieu souffla d'atie souffle de vie eye koyana deuxième action atie vie à souffler pour comme être vivant mtatelemi ase ba mouvement et alakisi ki bozali na ye moni donc et vie yango eye koya et pe ekabanaka na yango pamba te eza principe tata mokeli esanganaka pe ekabanaka etolingi toloba nini donc biso tolobaka fumu kimbangu akufa te kasi azonga parce que eza différence ya kokufa na kozonga fumu kimbangu babomaki te akokufa te lelo ekomaki ngonga na ye azonga mokila molimo alakaki bato mpe na ngonga wana ya 15 heures ya chiffre 3 ya nsima ya nzanga fumu kimbangu abeti makofi na mipanzi mbala misato formule ya kobimisa molimo na ye simple abimi avis de tout le monde basécurité oyo bazalaki bokobe kokengela ye bambolombo to basoda bamoni ingetama balobaki akokisi yango fumu kimbangu wana nde na nsima mikolo misato fumu kimbangu to balokola aye komonana na nengo ya mikala mandombe mibale ya lowa na nzoto ya musuni basololi apesi ye baprofesi mayebisi oyo lelo ezokokisama oyo lelo ezosalama epe nengo ya mikala mandombe
banda kutana kana mobikisa bayuda na mobikisi ya bayindo Milien Fumu Kimbangu esali ete e bazwa ye akenda bongo kusukisa mikolo na ye na église kimbaniste afanda bona centre d'accueil na kanisa eza bongo. Donc Fumu Kimbangu o tozolobelela aza n'importe qui te e bayindo bazangi koyeba Fumu Kimbangu ata même na 10% na ye bayebi nanu ye te e mokolo bani bakososola Fumu Kimbangu penza Fumu Kimbangu e donné ko changer et bana bani bakokola bakozo maturité spirituelle et lelo moto moni ba sakanile pamba te apesi mukongo na mobikisi na ye na oazali pont pona ye et na oazali ziba ya bomoi pona ye ndi pasi ezali kasi Fumu Kimbangu kotala histoire na ye et makomi mingi ekenda bon église catholique. Le banango Kiré Jean-Marie Vanek, on a beaucoup de documents sur lui. Donc ba documenta Fumu Kimbangu na sens que ba tela Fumu Kimbangu na misu nyonso balandelela ye ti a telemaka le 6 avril 1921 ba bandi kolanda ba art nyonso oya loba oya sala Fumu Kimbangu nyonso sala ezabo na tina. Ye na tina ndakisaka ki na kota ba aoki Nicolas Suka na ba 1940 azoki ba 42 et ba yeli pigeon et ba empoisonné Fumu Kimbangu pamba te balinga même Fumu Kimbangu azwa libatisi et me dit conversion ni salama mais état de mobik ça ba nord sala on ndenge nini moni et aye ba yeli pigeon ba empoisonné et atali pigeon na malobani kaka ndela zonde to loba kaka boy et zongano na bomoi et pigeon bimi ba papo bimi veut dire pigeon ba kalinga ki balambi ba yeli Fumu Kimbangu mais pigeon azongi na bomoi et miracle wana elobi makasi koleka na baindo et baindo oyo mundela komisi bango biloko ko sakanela et tozabo ba mori ba tozabo nga kokufa pamba te bazo sala biso nyonso ko ba sala moyindo bazo sala le nyonso même programme éducatif na ye batu ba sala le ba pesier même balango benga balango officiel ya batu mususu même système politique ndo sala actuel ya batu mususu balwa azo sala la politique ya batu mususu données scientifiques nyonso sala la ya bato basusu donc moinda tikali mori braza utakokufa esengeli siko Fumu Kimbangu baela na plateau ingeta tuwala ki babikamo ya suka Fumu Kimbangu bien que ça kebele donc ilikolo ba iliko symboliser ki mendika pumbwaka na Egypte antika pumbwaka mataka ndika lokuma fandaka likolo la pyramide na sommet ba tela pigeon c'était pigeon ba teke likolo moni mais moi ndwa kiti ba kiti si balambi ba commissaire bembe Fumu Kimbangu ba yeli abia ingeta enatangisa bango dikamwa oyo et Fumu Kimbangu apesi kaka mitindo na maloba na ye a souffler kaka et bomoi na ye et pema na ye et pesi bomoi na pigeon et pigeon naza kola semblable moto moyindo oyo sini bongo toya liboso ya Fumu Kimbangu liziba ya bomoi ya bayindo Fumu Kimbangu et trobango mingi soki moyindo yebi Fumu Kimbangu tebi na nzambe te quelque soit ko ganga ko baluka na senyos ko sala oyebi na nzambe te pama te nzambe okomona ye te omona pe nzambe te bamona pe nzambe te bamona ka nzambe na nzela batinda mina ye nde motinda mi ya bayindo prophète majeur axe central ekuke na biso Fumu Kimbangu ndasimbi fungo la bomoi Fumu Kimbangu pona bayindo azali elemba botata mokeli elemba bonzambe pona biso moni donc komona ete Fumu Kimbangu a souffler a lobi maloba pigeon bonga zongi na bomoi et mutolenge wana tokotia esika nini moni na maloba ne kaka Fumu Kimbangu donc Fumu Kimbangu na bibandeli na ye abikisaki moni nengwa kiatondwa mwana niteni ya Bakongo moni nambata kinchuka et na mikolo wana kaka elenge mwasi bayeli azotambola baolela elenge mwasi akufi Fumu Kimbangu sasuka uzino tata bampungu tulendo babia mutabo mabatu ye yasikisa yebya donc yasikisa ko sepelite lala malamu donc maloba ya Fumu Kimbangu esala ba action moko grave mundele plus précisément belge yebi Fumu Kimbangu malamu et na futa Fumu Kimbangu ba belge ba samela kango kino lelo na wambi Belgique c'est ba problème tout ça bango ba kimaka na chambre ba beli Fumu Kimbangu ya yo o ya biso ba yindo
mais yo mbondi opese mukongo zo préfère tia chapelet na kingo rota elongi ya mvuluzi fumuki mbangu eza mawa baindo eza pasi kasi mukie lengi elakaka baona mbanda nsanda le 10 septembre ete longi ya koya et azala combattre bundisa longi wana mais petit à petit bata génération na ye bako suka kaka baza ko suka ba comprendre sango oyo et to sosoli sango peut commis bongo batangisi balongi yango to miso tangisa sango le bikolo poso moyindo donc eza biso devoir sacré vouloir ou pas o mato kita et fumu kimba mfazo esika kati ya baindo po baindo pe bazo esika kati na mokili bamonisa biye oyo eza mokila molimo et to monisa et façon de création ya boyindo oyo kizala sans microbes sans conséquences parce que la technologie occidentale n'est que la destruction de l'humanité. Mon fumu kimba n'importe qui te il était venu spécialement sauver notre race biso baindo donc et fumu kimba a aussi quoi te pour akufaka ne pété mon donc so to balisa na foi chrétienne nano okomona mkonza baoda kutu balakisa ndenga kokufa abi papa éloignement de ce couple balongolela ba biake kosambela mutuki ko makila et ba potre ni ba Pierre ba Jean ba Liki ba moni et ba kokoni ba ekoya kaka na branche na ye ya spiritualité ya religion et lina Moïse ba ekoya ko fortifier yete singlo sabe ba moko ko sunga ye et ye moko les natil ne ba komela donc ça ko lakisa ki il était faible azaki péré bisoté et vexant ezali moni donc eza ko koningisa ete koloba et mobikisa bayuda zana oye asalaki ingeta mais comparativement na mobikisa na biso fumuki mbangu ekareza makasi yango bosemba oba okanga ba oboya bando baye bango kasi ngonga ekoki ya bosola fumuki mbangu tata mokeli na nzila bangunza et yango omona ete ezokabola bato e bato muke baoza bososoli oyo ekolala kolamuka ingeta bani bazobaka makati na kiboyindo na bango na nzela fumuki mbango balongo pe bakoko donc yenda kufaka pamba te bakoki koboma ye physiquement et des signes comme ça tu paraît assez quoi qui mais aussi pour la ndengini alors la vraie résurrection is anini lenge ya kimpa vita assez quoi ka ya kimpa vita pe akufaka c'est un micromisa tu ya kimpa vita na mbanza Congo bali bakende kunda ye azona habite na kutani na bakoko babiso moni kuna zaki mingi ya vita nkanga na moni bongo ndontonyo malaw donc parce la division na ya vita nkanga ndi azonga susu na ba activité habituelle na ye si réellement que mokonza bayuda toyebela Jésus Christ de Nazareth les Nazariens rabbin juif ce qui est assez quoi qui il faut qu'à zone à ce côté na ba synagogue na au bord de la rivière akene susu na ba cimetière ake asala ba activité na ye mais assez quoi kati mais asala ka ba apparition moni et reste grave na mukana ba Jésus a été enlevé te akokende quoi azala enlevé pour faire de la wapi d'ailleurs likolo ezala kati likolo eza par rapport moni mais ça oyo na biso toza likolo ya misa par rapport mais likolo eza so bien plainte te eza pe likolo moni ya donc veut dire likolo ekozala wapi et ce qui est na physique amataka fait la localisable parce que intelligence ya bana batu tomba mi batu baké pour découvrir d'autres planètes et ba komona le wapi mais fumu kimbangu yala kayala fumu kimbangu te donc logique mais aka Jésus-Christ il a été élevé d'une puissance supérieure azaki élevé pamba te soki mutakufi akomi na bokasi bakami akomi na double vue ta tiki monde à caprice mokili ya libebi ya musuni ya mitungisani akomi sikoyo na force spirituelle akomi kana molimo oza na plus de positivité kati na ye azaki élevé moni na spiritualité mais bakomi azaki enlevé te eza erreur esengeli babongisa yango soka komata il faut alia pamba te chaque eloko eza na principe na ngai na ba règle nango nzota musuni mpe vivre faut ilia emela na nsima nango fesala zongo eke zongo inene mpona likolo kosalela yango wapi
Yemoko Jésus aboya qui personne n'a monté du ciel sauf celui qui est descendu aboya na mukanda ba Yuda. Siko yemoko akuzala ko matapa kende wa te bana ya bato bazo bakisanga mayele bande bo bakoma mayele. Donc efumu kimbangu ngongane koki apesi na jour na heure na date oya kozonga le 12 octobre ayebisaki ba contemporain na prison ba mbolombolo ba soda ba détenu na ye et puis bazozela mkola ngo pe azongi volontairement na mokila molimo oyo balika kobobela ba façon nyonso bakokati. Donc ezala biso n'intérêt biso baindo et tozongisa ya biso koko ya biso nkulu et ya biso mobikisi fumu kimbangu pamba te toloba toloko mingi pamba te na pasi ya basoso et tata mokeli akotinda libata te et na pasi ya libata tata mokeli alinga bikisa balibata akotinda soso te po bakoyoka ete baza nature moko te baza lolenge moko te moni na pasi ya bankoi bakotinda nani bakotinda mwana na mpate te posoka ye bankoi bakolia ye moni e na pasi pe ya bampate bakotinda pe nkoi te po aye akolia bango te bakotinda kaka mutu na olenge ya bino po aza lolenge moko na bino bokoyoka ye na lolenge elongo bani po akolata pasi na bino akonte bomoko na bino omoni. Donc admettons lelo Jésus Christ aza alibitre na terrain équipe moko ebeta ya Sénégal ya bayindo kaka ebeta na équipe moko ya Occident le posa Jésus mais akoza na parti pris lelo kaka ba nord américain awa ba policier Jésus ngai koya akomi policier tout ya admettons na crime oyo salama na États-Unis est-ce à épargner bayindo akofizi adeka biso mais comment tous comprendre que ce soit été amour racial existe eza botata mokeli moni jamais koyeta za na nzala akokendi koboma bana nkoyi bana ni muto bana nkoyi mususu te même le par za na nzala koboma te même korbo akotika zala nite pa ke na zala korbo musabo maba akokeni kan espèce muto oza au contraire na ye il faut protéger race na ye lolenge na ye et disparaître te moni. Donc toza biso baindo na responsabilité ya ko désengager na ba religion étrangère po yango yezo comme ça biso ba pigeon wana toza ko foto ça le côté il faut to pousse na kemena fumu kimbangu source de vie na biso et ya ko pesa biso bo moyi na ba branche nyonso sur place scientifique c'est bo moyi kota fumba loba apesa pema na bo moyi na ye si plan économique funki mbanga pesa pema ne veut dire barrière politique na biso barrière veut dire classe intellectuelle na biso ba élite intellectuelle na biso et bacha funki mbanga na centre kaka et au moins ndinga makambe ko changer inspiration divine et kolata bakonzi et kolata po ba pesa esena po ba pesa ba réponse na ba problème ya Congo pe Afrika mais lelo ezana nute tala eloko moko oyo bakanga intellectuel batangi ba classe maboko babi hymne national mais bazoye bateke basala hymne international comme bazoye ba hymne national la plupart ba pays africains na ba langue internationale et ba kokate ko yeba ki bazoye eza erreur grave pamba te mayele ya tata mokeli ende yango wana eza solo ya kozalisa ya bato mayele oyo mundela pesi bato eza mingi na tricage eza mingi ko dérouter et motombondi omoni bato batelemela kalubiko o mingi batie ko tanga telesa bapaya tata mama e fumu kimbangu le 15 octobre o to le bela o fumu kimbangu ayaki moni komonana na ya biso nengwa mikala mandombe ni bale ya loa amoni apesi prophétie ayebisi ye makambo et beaucoup de documents fumu kimbangu ezali et alaka biso mukanda esante bayinde komama makambo ya Congo pe Afrika et kotanga mabayindo nyonso livre sacré ya suka na komama te oyo connaissance divine approfondie et mukanda bayindo et komama na écriture na alphabet gréco-romain te ni écriture africaine ingeta tango na tango makambo nango. Donc fumu kimbangu mvuluzi ya bandombe tilelo azana bomoy po azongaki e ayaka pe azana biso nyonga mikala mandombe atémoigner amona pe ebele ya bato amonanaka na bango kasi toza kozwa bango pamba te 3 jours après fumu kimbangu moni akie ko libérer bakoko na biso na monde spirituel na bloc spirituel étranger o bakangaka bakoko na biso
et aye ko reconfirmer pas nyonga mikala mandombe et to loba nini Fungimbangu alobaki na nyonga mikala mandombe otomona lelo Fungimbangu aloba yango asakola yango. Alors église kimbangisa na responsabilité ya kotia ba document ouvert ya polele na bana bango baindo baye bakosola Fungimbangu aza nani ojite Fungimbangu aza penza nani aloba nini na Congo. Et zaki erreur où ils ont déjà corrigé, je pense. Église de Jésus-Christ, séculaire, pasteur envoyé, Simon Kimbangu. Donc, na Simon erreur, na Christ erreur, parce que Fungimbangu a nassé à Christ, na ba effet na surtout établir à mo Fungimbangu ça supérieur pour ma belle ba pesi na nuye et l'équipe ba million de fois ma belle pesi Jésus. Bana na mai na mte. Bana na savante mais ba benga lion tribu ya Juda. Juda bali na lion te, bana na lion te, Israël na lion te. Et donc Fungimbangu mabele leza eleki na mabele nyonso enenge ni ya ozala moindre. Donc Fungimbangu aza botata mokeli kati na baindo. Ingeta Fungimbangu te Jésus a quoi te ingeta. Awasala ba apparition amonaka bango bazo sambela botanga musapi Thomas Pierre azoboya eza ba apparition comme faisaient nos ancêtres aussi. Bozo kendi koko akufi mama kufi e oke na simandaku omoni mama pesi yo message olai na ndoto koko mama oya kufa déjà zonga aye apesi yo message aye biso maloba na mwepo la muki osali epesi résultat mingi bayebi yango bayeba monango bozo beli mtoto bikate mama pena ye koya apesi ndoto zwelo ko boye zwa boye melisa boye sala boye mo lo bike pesa na mwana papa kufa zonga ko esalamaka ezelo kako kokama na monte. Donc Jésus si il faisait des apparitions et tant que mobik sa bayuda et le poso pembe mais ko c'est quoi ils a archive na tous les données de quoi établir comme scientifiquement ils a archive. Donc il faut Fungimbangu akose quoi te po ya kufa kate. Donc ye aya kazonga ka azana boma tika nzoto ya 1921 akozwa nzoto mususu mais molimo na ko ya azwi image ya nzoto na pas pesa message to identifier a ingeta 1921 azana biso et 51 ye ya ingeta. Donc Fungimbangu azana biso et ba problème ya Congo pe Afrika solution nango Fungimbangu na centre. Il faut ba politique ingeta et ba ile loko mo batia Fungimbangu na centre. Et Fungimbangu ba roten futa président de la République Afrique ya ba Afrique ya Afrique c'est ça na c'est Fungimbangu batia likolo na chaque bureau et na chaque institution nyonso ya ba édifice nyonso batie Fungimbangu likolo et acte wana kari ya reconnaissance wana et je vais que lever Fungimbangu na supériorité ni azaleli et taila biso bakonzi inspiré bango. Donc futa mukonzi mboka za na se ya Fungimbangu likolo na ba mboka nyonso Afrique likolo ba ete Fungimbangu to peso eskana kibokonzi inspiré mukonzi mboka inspiré nga mukonzi mboka pona pesa esengo solution ba problème ya Afrique pe ya Congo soki okeyo mona musuni ndeni yo obunda na musuni ba obundiso baza ba spirituel baza ba initié okokate. Chaque dirigeant européen a une appartenance à bloc, il y a spiritualité moko. Il y a bango monsieur ba franc-maçon ba roscris baza bongo. Et il y a aussi la question la force na bango et religion chrétienne ça force occident. Et religion islamique ça force. Il y a pays il y a arabe et bon na bongo asiatique peut lokola et bon continent africain. Il faut tous appeler la religion africaine. Et bon ils ont la contrepoids, ça bon force ba dirigeants africains na biso. Mais tant que ba dirigeants africains ba que ne ko adhérer na ba spiritualité étrangère. Oyo ils ont bala na te na kiboindo na bango. Yango mona moye basi la bola moye te ba kumba esprit mabe milimo ya mabe kati na Congo. Ndi bon ils ont kokate ko bimisa Congo pe Afrique na pasi. Ingeta etolobaka mingi wana. Et ndoto eza etenya molimo oyo ya kokokisama na lotango elikanisi eza bon etenya molimo obaki na kanisa kango kokisami et nyonso tosala utina makanisi utina ndoto nde mokili ya bozalisi ya kozala ya bana bato so bo ignorer mokili wana e bokomi na bino ba charnel bokomi na bino lokola bana bitendi e ba kosala na bino eloko moko te. Même pema na yo eza spirituel tata mokili molimo le wa souffrir na molimo ina musonite siko mokili wana ya pema yangale mokili ya molimo
po leo yo zongi espace oya mpepe na bino milimo na bino fana mpepe aza sensible mais non visible de molimo aye ko sentir que présence d'esprit et puis la charge d'épaule zone naza milimo ezali o sentir mo monité moni ingeta mpepe nde bongo tata mokili et to luka bongo to yeba bofumu kimbangu kati na religion africaine pe na biyamba nyonso zo bela ba e fumu kimbangu après 3 jours et kozonga ni pa ya tata akebo kosala musala wasalaki après sima komisa to ayi kozonga na baindo e azonga pe azana biso fumu kimbangu kafuapo fumu kimbangu kavondwako matondo